Héritier, yo namoni okomi ocourage Jael Show le 24 janvier kozala awa. Foti te, bino bino bale bandenge yo mutakala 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 lata coupe mutakala yo na déjà na nabisi tiwa mboma ba jamos bofuele nga ba respect bofuele mutakala Héritier. Héritier, mwana olinga fingaka biso yo tya soba soba yango na petit oyo nene eloko mabe wana afinga finga yo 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 oza star obini okota ba polémique ya yo te. Héritier, omoni yo. Oyoki elengi ya Kongo, tapelema, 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 tapelema. Héritier, biso namoni okomi ocourage Jael Show le 24 janvier kozala awa. Foti te, bino bino bale bandenge yo mutakala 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 lata coupe mutakala yo na déjà na nabisi tiwa mboma ba jamos bofuele nga ba respect bofuele mutakala. Héritier, Héritier, mwana olinga fingaka biso yo tya soba soba yango na petit oyo nene eloko mabe wana afinga finga yo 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 oza star obini okota ba polémique ya yo te. Héritier, omoni yo otilaki mpaka lingomba sentinelle wana elongo mabe mino epola elongo kaka masoko na nga mpaka lingomba tufa mama na yo. Héritier, yo makambo ozoluka oyo yo okumisi Jael wana. Héritier, natio na téléchargement otio oyoka mutakala na wana koluka ngo nyonso moko. Jael afinga bana wana, Jael afingaka biso ndako, Jael asambwisanga sikoyo bino sikoyo. Héritier, okomi mpe etali donc aza mpe calme. Héritier, c'est là tolongi wana namoni Wera ya Wera. Ye moto alobi yango, est c'est vrai, eza Wera moto? Nalandi Wera. Est Wera encouragé? Wera ko mwana nafinga donc Wera katiki 12 na biso bata poto na 12 12 eza bamizisa Wenge ata ani oyebi ke Wera nde bayaki conseil alalaki Jael nyonso kasi te. Wera wana wakalme ke wana si nyonso aloko omoni tika nasalako ye aza moto ya privé, aza moto ya privé nakala mapata. Wera nafandisaki ye président d'homme na Lille, tokoluka te moto afingaka biso, moto na ngai opesi odile manzaka CPI naza kuna te, naza procureur ngai ngai ata mwasi na ngai yebi nafinga bamokosi na télévision famille nga. Pardon, nga aleki na yo ngaka bien. Yo oyebi ke moto afingaka biso mpo olali Jael mama concert, olali Jael osi olala Jael opesi ye golf golf azolali mikolo oyo. Wera, yo opesi Jael, opesi golf Jael, yo olalaki Jael awa okani ozawa. Wera komi biso Jael ofinga biso mpe na video mpe vie nanga obengi ye mpe eloko esali mpasi ko oyo Héritier akomi Wera abengi ye Wera tufi na yo. Wera, omoni yo Wera, omoni lelo Wera, Wera oza na téléchargement. Wera na osila na yo, omoni yo nani soki nani omoni yano wana komi nani frère Patrice keba kokota awa. Wera nazoyeba yo awa ntango Jael yo kosakana biso te. Nani Jael afingi biso, tozali na trois lignes na Wera. Wera, donc yo tu t'en fous, osalisa bandeko na yo te nalisa vanda na balabala oyo nani nani oyo kuna ya Belgique babotela mwasi. Donc oza motu moko sa motema mpona bakuteli Jael. Ronaldino mwana moko kester afibisaka likata. Ronaldino ayeba te aleli Fally, akosala Fally na nzembo na prière. Ronaldino okokufa na kinya, oza zobazoba. Ronaldino oyebi nzela okende te peti baninga oluka miziki ta lokuta atiaki nzembo yo bita concert wapi moto apasi bisengasenga. Petit Ronaldino boyo Jael wana nzoto na ye te, nzoto na yo, nzoto ya mama na yo, ya koko na yo. Oza zoba yo misa pampamba kaka bemission. Bomona Bekam kuna te, nga pesaki exemple ya Bekam, nalingaka Bekam trop. Omona Bekam kuna te sans polémique azo continuer. Yo yo okumisa Jael eza nzoto ya nzoto na yo tufa mama na Ronaldino. Omoni Héritier, mwana na mwana azoloba na problème. Héritier oye pani mpasi ezali nini? Eloko okopani te ko Jael afingi mokili mobimba, afingi ye na Faci. Napesi Israel bosolo na politique bambote ebele, bambote ebele. Nzembo kozala nzembo Seleo, donc ezali bakombo ezali ebele, nzembo ezali bakombo wana na ya mwasi ya soif, donc titre yango mwasi ya soif bo Israel kombo ezala ebele. Omoni eloko mpasi ezali nini ko Jael wana abikisi motu te. Tala bakole mwana so ayebika ndenge azalako nakutana na motu te nafingala ngai nayebi soki mwana na ovisite ye dilaso. Pardon, mwana odilaso oyo masoko ya salite, masoko salite. Comment dilaso omoni na biso nayebisaka oke okesa Fally, okesa bazoba mokuza mo mpe zoba parce que yo comment mwana mwasi wana Jael ndoki, Jael eloko epanzana, Jael alata coupe wana te ndenge moko. Comment Comment afinga directeur na yo Eddy Badiata, asaleli soki 30 émissions, afingi na mwasi na ye mpe aosala émission, abiye bakata ye te. Abwaka na kati ya émission, azosala émission, abwakaka Fergani, abwaka Petro, Petro bureau Fergani, okomi nani, Cyprien Nzolo bureau Fergani, abwaka nani, soki baoyo mosusu olobaka, soki oyo mosusu oyo tokotomboka kuna baza de père et de mère te, wana oyo aza de père et de mère te, oyo apembe wana sous le kauka, soki fils tomonaka wana. Comment abwakaka bato wana? Bato wana bazosepela mpe. Donc kuna bino botindaka ye fingaka Eddy Badiata. Nayebi te. Nazalaka procureur. So omoni kama eza bien te. Apres Jael, ndenge eza awa, ndenge na ndenge na okende boye, omoni relation ndenge abengaki Jael, ndenge abengaki Jael, Fally moto atindaki ye katanga te. Mo dilation ndenge abengaki Jael, po dilation ndenge azalako, so omoni afingi Fally, moto atindi ye. So omoni, donc so dilation kuna ezali nani? Eza liboso Fally, après landanga eza kuya Fally, après Fally ezalaka dilaso wana, après dilaso landanga kuna ezalaka besenga nde. Alo besenga nde eza sikoyo Eddy Badiata, oyo anyokwamaka, oyo atambola Fally, ata concert eza te, atika mwasi na bana, mais bafinga ye. Lelo Jael Papouche, donc mikolo eleki kaka azongi. Donc Fally na Fally apesi ndenge nalandi, ndenge nayoki, ndenge nayoki ke neti Fally alalaki Jael, ndenge nayoki nyonso mpona pour que Fally alala Jael, nani mpe nani, oyo nani nani, Dilaso mpe alalaka Jael. Bato mosusu kaka kozala mpenza Fally neti Dilaso. Nga mpe ata naza mwasi, Dilaso naki pembeni na kotala ye te, na komona ye te, même misu, même eza na mbongo pembeni. Moto aloka defa defa, aloka moto akufa, alobi elongo mabe, nzete mbili, nzete akokaka kutu bien, nzete asafu kutu bien, poisson na nza de dilaso na mbisi topesaka ye. Siko mwana wana alala Jael mpe afingaka biso, afingaka Eddy Badiata, mais dilaso obengi ye. Yalobi ke omoni na Fally wana, donc eza place ya bazoba. Bon, na ye moko aza zoba, parce que comment directeur na yo okotambola, atikaka mwasi na ye, bafinga ye, dilaso abengi Jael? Mais ozomona teke eza place moko ntango bino bamanga kopola. Sikoyo abengi bango, baza basoba, bozwango mabe te. Buta biloko, tala, akobeta concert, akobeta concert, Jael so asambwe, asambwe, mais dilaso abengi ye. Boza na concert, Jael so azofinga kisi nzoka kala tawa. Boza na concert, abekisi moto atindi ye, ezali Badiata mpo arépondre Alexis. Tala place Fally avandi nie, mais 1 million abimisaki maloba. Te, yo so condamné kaka Roger Ngando. Roger Ngando azosoutenir Jael, ayebi kaka ozalaka ndenge obi azalaka makasi, azosoutenir toujours. Tomoni kaka ye moko te, tomoni bamusicien mpe oyo oyo toyebi ya Congo ebele mpe, tomoni baposte ke bazosoutenir ye, baza koencourager. Koencourager, c'est trop dire quoi. Bazosoutenir ye, bazoencourager par rapport ya eloko esalami. Nde tomonaki affichaki, nayebi te soki eza, c'est vrai, eza Héritier Wata ye moko motu aposte yango, je sais pas. Na eza juste question. Namoni kaka nde bato bazoposte yango. Toyeba mona lisusu ye moko asali direct, abi ke Werrason mpe pareil, apesi ye baforce, azalaka force. Donc eza makambo mokili yaka, baza mpe na droit ya kopesa ye force. Ça arrive. Deuxième vidéo, peut-être ntango mosusu asala yango par rapport ntango mosusu azosala badexpression, peut-être ntango mosusu yango tozosalaki asala deuxième vidéo wana. C'est normal, aza aza mutu quand même, ekokomela mpe neti yo mpe ekomela yo mpe. Nabandi nanu, ekomelanga. Ekokomela. Ekome te, ekomelanga te. O procureur eyenga te, malembe. Omoni na okende, olobi, olobi makambo moko eza bien. Omoni lelo soki mokili, bato oyo baza contre Jael bakozala ata ba 1000, ba 2000, bato moko 6 mpona bakoteli Jael. Ronaldino, mwana moko kester afibisaka likata. Ronaldino ayeba te, aleli Fally, akosala Fally na nzembo na prière. Ronaldino, okokufa na kinya, oza zobazoba. Ronaldino, oyebi nzela okende te. Peti bandinga koluka misiki, ta lokuta, asalaki nzembo yobeta concert wapi? Moto apasi bisengasenga. Peti Ronaldino, boloba Jael wana nzoto na ye te, nzoto na yo, nzoto ya mama na yo, ya koko na yo. Oza zoba yo, misa pampamba kaka bebision. Omona Bekam kuna te? Nga pesaki exemple ya Bekam, nalingaka Bekam trop. Omona Bekam kuna te? Sans polémique, azo continuer. Yo yo okumisa Jael, eza nzoto ya nzoto na yo, tufe mama na Ronaldino. Omoni Héritier, mona na problème. Héritier oye, point mpasi ezali nini? Eloko ocomprendre te ko. Jael afingi mokili mobimba, afingi ye na Fatshi. Napesi Israel bosolo na politique, bambote ebele, bambote ebele. Nzembo kozala nzembo Celeo, donc ezala bakombo, ezala ebele, nzembo ezala ebele, bakombo wana na ya mwasi ya soif. Donc batitre yango mwasi ya soif. Bo Israel, kombo ezala ebele. Omoni eloko mpasi ezali niko Jael wana abikisi motu te. Tala bakole mwana so ayebika ndenge azalako, nakutana na motu te, nafinga na ngai, nayebi soki mwana na ovisite ye. Bato yokanga bien, moto akovanda ke oyo asala erreur na ye kaka osali ngai nakokanya biso na ovisite te ata du tout. Ovandi kaka, otiki ngai pembe na Jael. Ovisite après. Otiki nga pembe na Jael, osalisa te oyo nga pembe na Jael, naye se retrouve moko, naye place motu moko ase retrouve, nozala wana okomela kaka nayeti vine, aosanti meke e moto ala moto ya mabe, parce que mwana wana eloko azosala, parce que comme nake mabe, mwana mama azosala, nabi na kovisite ye, nabi na kovisite ye, nakosala mabe ko bongo na marché bango. Ande ona mwasi. Opesaki nini? Obi yo ntango ofinga moko mosusu. Olenga nzela. Bataille personnel te. Yango azobisa bino te, neti abi neti yo na mwasi wa ye te, mais tole komo pete abi te dis wana. Biloko wana te. Eza mo truqué, eza mo. Mwasi nga tafinga, nga na répondre mwa mwasi te. Abi yo moto wa yo obima nao te, oza niveau na ye te. Ngai na répondre mwa. Alors donc eza ko Jael aza monguna, aza M23. Oui, Jael aza M23 pa bacongolais nyonso tout bakomba papi volcan déjà si basegele makambo. Même namoni Didier Nzongo, biloko tu na kati ozwango tu, aza kotomboka. Didier Nzongo do bato tu baza kotomboka, do bana potoko poto ebebi te, poto komi salité, parce que ndenge eza yo ya mutakala no ebimi ya salité, ya makwanza, ya bintsekwa, ya solo nien, solo makayabu, solo mpuku, solo kimpuka oyo mama na makakwanga, solo sandal, solo makolo, eloko ya bongo ebimi. Sikoyo oyo eloko so ezisali mpasi ya motu na mokili ya ezalaka, soki eloko no ebimi, osupporte kaka, elekaka nango. Tomonaki ministre kuna oyo napesi oyo ya présidence wana na de momi mpa, tomonaki momi olinga mingi Denise Disoshoawa, tomonaki mwasi ya kitoko oyo nakomona ezoloba mandola kitoko. C'est quoi jusque tozala na amoni mpena soni eyenga gele atiaka monoko, eloko ndenge eza sali te boye, eloko omoni esa jale so mwasi mpena normal, so oza liboma te. Ata mwasi ya ville yango, nga petit nga ville, bauta ville awa, bapetit nanga oyo Karine, soki Karine nani Dambele, Karine nayo oyo petit nanga tia makelele awa. Pandora. Pandora ayi mopetit ya ville, bapetit base positionna jusque oyo ya ville. Donc olingi koyalaki ville awa, babos babos ape azokumisa abi na Sara Tola, akozwa mobali, akozwa mobali moko te soki ya gumo. Jael, biloko ya pampamba ozwi wana, mibala pampamba, bakoza nanu babesenga nde basaisai, oyebi mwana. Donc oyo abotali kutu moto ya théâtre, moto ya maboke, théâtre kutu bien, moto ya maboke abotala siatula. Tala mwasi aboti na basiatula na basaisai, moto ya maboke yango nani? Mission ya seko komona, mission ya seko komona, mission ya seko komona, mission ya seko komona oyo, mission ya seko aza monoko wana. Nani? Junior Wendo. Junior Wendo. En plus junior na matanga boketu na kati ya cardo makongo ya Lyon, oyo Junior Wendo moko boye fosila na ekanga baseni ndebi na bapaye te, azosasa mabe, azoloba mabe, balasi yango na kati ya car na mie te. Mais eyo Junior Wendo yango bato maboke alalalala basi na bango mpo baza eloko te. Moto ya maboke yo siko oboti na moto ya maboke, oboti na basaisai, basiatula. Siatula asali nini na makambo? Siatula vie na biso alobaka na ye te. Tika vie. Oyebelaka Jael. Awa na poto. Depuis kino omoni Jael atya moke ngulu, bana na baepoto awa na Fali na Kini, bana basa kolala te. Donc c'est ndenge azo réunion wana, akolala na fatinelo, okoloba nini? Oyebi petit okotya makelele ako Jael show na Kini, bimpuka na pine na Kini, biloko kwanga nsesa okofina boye, oza kolia. To visite na papier na wana. Sikoyo ndenge olobi likambo Héritier, Héritier yo namoni okomi encouragé Jael show le 24 janvier kozala awa, foti te. Bino bino bandenge yo mutakala, mutakala, mutakala lata komita mutakala yo na déjà na nabisi tiwa mboma bajamos. Bofuele nga ba respect, bofuele mutakala Héritier. Héritier, mwana olinga afingaka biso, héritier azoba soba. Yango na petit oyo nene eloko mabe wana afinga finga yo. Yo yo oza star bini. Okota ba polémique ya yo te. Héritier, omoni yo otilaki mpaka lingomba sentinelle wana eloko mabe mino epola eloko kama soko na nga mpaka lingomba tufa mama na yo. Héritier, yo makambo ozoluka oyo yo okumisi Jael wana. Héritier, natio na téléchargement otio oyoka mutakala na wana koluka ngo nyonso moko. Jael afinga bana wana, Jael afingaka biso, nga kutu Jael asambwisanga. Sikoyo bino sikoyo Héritier okomi mpe etali, donc aza mpe calme. Héritier, c'est là tolongi wana, namoni Wera ya Wera. Ye moto alobi yango, est c'est vrai, eza Wera moto? Nalandi Wera. Est Wera encouragé? Wera ko mwana nafinga, donc Wera katiki 12 na biso bata poto na 12 12 eza bamusicien Wenge ata ani. Oyebi ke Wera nde bayaki conseil, alalaki Jael nyonso kasi te. Wera wana wakanu te, wana si nyonso aloko. Omoni, tika nasalako, ye aza moto ya privé, aza moto ya privé nakela mapata. Wera nafandisaki ye président d'homme na Lille, tokoleka te moto afingaka biso, moto na ngai opesi odile manzaka CPI, naza kuna te, naza procureur ngai. Ngai ata mwasi na ngai yebi nafinga bamokosi na télévision, famille nga, pardon, nga aleki na yo, ngaka bien. Yo oyebi ke moto wana afingaka biso mpo olali Jael mama concert, olali Jael osi, olala Jael, opesi ye golf, golf azo olali mikolo oyo. Wera, yo moto opesi Jael, opesi golf Jael, yo olalaki Jael awa, okani ozawa. Wera, komo biso Jael azofinga biso mpe na video mpe vie nanga obengi ye mpe eloko esali mpasi ko oyo Héritier akomi, Wera abengi ye, Wera tufi na yo. Wera, omoni yo, Wera, omoni lelo Wera, Wera oza na téléchargement, Wera na osila na yo. Omoni yo nani, soki nani, omoni yano wana komi nani, frère Patrice keba kokota awa. Wera nazoyela yo awa, ntango Jael yo kosakana biso te. Nani Jael afingi biso, tozali na trois lignes na Wera. Wera, donc yo tu t'en fous, osalisa bandeko na yo te, nalesa vana na balabala oyo nani nani oyo kuna ya Belgique baboto na mwasi. Donc oza motu moko sa motema. Donc na biso totika Wera, nalingaka bino te, bosalisa motu te na vie déjà bafamille na bino. Ale boya sikoyo tofinga biso. Yo Wera ozwi mpe makasi pa yo nayaki mpigomaka jibe na banunu ndenge boloba. Après so Wera so makambo yango, Wera yokanga bien. Wera, nayebi so bien ndenge yo obengi Jael, ozokumisa Jael pesi nanga azalaka ndinga yo. Yo oza moto malamu na vie, yo yo oza moto malamu na vie, yo Wera. Wera awa oza na téléchargement po miso eza biloko batiatia ebele ebele. Wera oza na téléchargement. Dilaso, pardon, mwana Dilaso oyo masoko ya saleté, masoko saleté. Comment Dilaso omoni na biso nayebisaka oke okesa Fali, okesa bazoba mokuza mo mpe zoba, parce que yo comment mwana mwasi wana Jael ndoki, Jael eloko epanzana, Jael mutakala alata coupe wana ete ndenge moko. Comment afinga directeur na yo Edi Badiata, asaleli soki 30 émission, afingi na mwasi na ye mpe aosala émission, abiye bakata ye te, abwaka na kati émission, osala émission abwakaka Fergani, abwaka Petro, Petro bureau Fergani, okomi nani, Cyprien Nzolo bureau Fergani, abwaka nani, soki baoyo mosusu olobaka, soki oyo mosusu oyo totomboka kuna baza de père et de mère te, wana oyo aza de père et de mère te, oyo apembi wana sous le kauka, soki fils tomonaka wana, comment abwakaka bato wana, bato wana bazosepela mpe. Donc kuna bino botindaka ye fingaka Edi Badiata, nazalaka procureur. So omoni kama eza bien te, apesi Jael ndenge eza awa, ndenge ndenge na okende boye, omoni relation ndenge abengaki Jael, ndenge abengaki Jael, Fali moto atindaki ye katanga te. Mo dilation ndenge abengaki Jael, po dilation ndenge azalako, so omoni afingi Fali moto atindi ye. So omoni, donc so dilation kuna ezali nani, eza liboso Fali, après landanga eza kuya Fali, après Fali ezaka dilaso wana, après dilaso landanga kuna ezaka besenga nde alo besenga nde eza sikoyo Edi Badiata oyo anyokwamaka, oyo atambola Fali ata concert eza te, atika mwasi na bana, mais bafinga ye lelo Jael Papouche. Donc mikolo eleki kaka azongi, donc Fali na Fali apesi ndenge nalandi, ndenge nayoki, ndenge nayoki ke neti Fali alalaki Jael, ndenge nayoki nyonso mpona poke Fali alala Jael, nani mpe nani oyo nani nani dilaso mpe alalaka Jael. Bato mosusu kaka kozala mpenza Fally neti Deliaso. Nga mpe ata naza mwasi, Deliaso naki pembeni na kotala ye te, na komona ye te, même misu, même aza na mbongo pembeni. Moto aloka defa defa, aloka moto akufa, alobi elongo mabe, nzete mbili, nzete akokaka kutu bien, nzete asafu kutu bien, poisson na nza de Deliaso fo azongisa mbisi topeshaka ye. Siko mwana wana alala Jael mpe afingaka biso, afingaka edi badiata, mais Deliaso obengi ye, omoni yalobi ke omoni na Fally wana. Donc eza place ya bazoba. Donc na ye moko aza zoba, parce que comment directeur na yo okotambola, atikaka mwasi na ye, bafinga ye, Dilaso abengi Jael? Mais ozomona teke eza place moko ntango na bino bamanga kopola. Sikoyo abengi bango, baza bazoba. Bozwango mabe te, bota biloko. Tala, akobeta concert, akobeta concert, Jael so asambwe, asambwe, mais Dilaso abengi ye. Boza na concert, Jael so azofinga kisi nzoka kala tawa. Boza na concert, abi kisi nzoka, moto atindi ye eza di badiata mpo arépondre Alexis. Tala place Fally avandi nie, mais ya 1 million abimisaki maloba ya 1 million. Vraiment, voilà. Non, ngai naza Fally na nono na poto, olobi kaka boye na télé, ata bafingi nga, bafinga mwasi na nga, mama na nga, naza na sommet. Gims afingaka ye te. Jael azoloba ke omoni ya ndenge eza wa Gims ayoki. Gims azoba anglais, ozoba lingala na français. Gims akundeni, Gims ala biso te. Jael même, donc bakoli moto ayoki mpo atalaka bino bacongolais bakola leli. Sikoyo bato nyonso tu wana oyo baotake Jael, bazotake ya kobatama, sikoyo badélégué procureur yo nde ozwi charge na bato wana nyonso? Omona mona émission, bakisa bango, ezali bango tu baza ebele. Nga nazwi kaka mwa 50 po baza ebele, basoki ba 300 okomona bango. Donc mpo bake, donc mutu tout ndenge azala mwana, ndenge azala ko aza mal aimé. Ya babi ke bomoni adresse ya Jael pa ezali, okoleka, benga ata avocat, ta avocat azalaki ministre ya justice, ndenge okosala oyo azalaki avocat Kofi, ministre ya justice, petit okozala visite yango ndenge ezala na bi ke Fally makasi. Fally nga je m'en fous. Donc ndenge ezala ko Fally, donc nayebi te nabenga ye nani, nabenga Fally nani, parce que komo kotinda Dilaso Jael yango nabi ke Fally abima na Jael, Dilaso abima na Jael. Donc kuna eza salité. Oyoki elengi ya Kongo.